Moi c'est mususu ata otali boy, il faut alongola bilamba sala ba cérémonie pour mobali ya telema. Oh nga eza bongo te kota ara kota le faut telema puis osopi no ya mususu. Maman j'ai ma ba la mobali na mbetu ndenge ni. Bonne question. On peut ça boyer, on peut se noter boyer, on peut se boyer sima. Peut-être zo ba OK, poisson pâté. Beti en bon. Tango zo ba il faut buka loketo. Yo bando bandaki kabu. Te il faut beta en bon. Ah, bologena lela. Trésor Mancour. Kumbela mokili ei. Kumbela mokili, Trésor Mancour. Kumbela mokili, talaka yo mukumbi. Kumbela donc. La terre est à toi, Kumbela yango. Balobi to s'abonner biso tout na chaîne Kumbela mokili. Tala bango ba jaloué, bazo banga. Mancour wetu alo bakate. Trésor Mancour wetu. Ouais. Kumbela mokili. Zamba malamu Islatan Boloké. Identité. Et ça que sengo salut ba news na micro ya Kumbela mokili kande zaraka ba lukenga salut ma news akende wapi yeyo nzamba sali ngolu na bela ki en tout cas makasi fidèles internautes ya Kumbela mokili salut ba news yeyo na bela ki et puis na biki merci nebi te boze belé ba o ba soutenir nga de loin ou de près on est ensemble merci mon boss c'est prêt c'est Trésor Mancour je te salue merci mon papa pour na soutien na yo on est ensemble lelo naza nga mo côté na plateau na ko kutana na grande dame yemoko ko se présenter et puis na kota ja tout droit au bito la bino masolo etali lolenge nini mwasi apesa kamobali esengo na mbet lolenge nini mwasi excita kamobali lolenge nini mwasi akomisa mobali bisika ezala po mobala bimali banda te voilà na grande dame apesa bino mbote pe ko se présenter bonjour dada Bonjour. tu vas bien Je vais bien merci. Se présenter Comment nanga Jemima Nyamfora. La belle. Jemima Nyamfora la belle. Mon bote pe jana bat ba Hollanda yo. Mbote pona presque toute la famille. Tolas Ngoyi. Bio na bio. Mon père spirituel, prophète Jude. Maman Sali, Maman Pouta, Rodrigue. On est ensemble. On est tous ensemble. Merci. Gros bisous à vous. Gros bisous à vous. On est tous ensemble. Maman, tu es kokutana na résidence na yo pour expliquer babilenge basi ya génération na biso lelo to moni moi fight eza na makambo etali na mbeto. Ba position ya mbeto lolenge nini mwasi akoki kosala po mobalaza na sengo lolenge nini mwasi akoza sexy kande to mona Jemima la belle to baxelio la sauce. Oui. Waouh. Oui, expliquer ba fidèles internautes lolenge nini mwasi akozala muto akosanda ni poko maka sexy lokola yo. Oh, c'est très simple. OK. Tango ozoloba ke fi fois à la sexy faut pe abimaka mona baninga ni bazo la sexy de un de yo moko il faut créer monde na yo pour il faut pas causer la ka otala ka to baya ko yebisa yo non biso mo to créer ka po mibali bakima bisoti pour lelo mbala ko yananga okende pe ozonga aibi oya mona pana ngai. OK. Ko amona nini nde yango pa to lukato yeba. Qu'est-ce qu'il faut tu fais quoi? Mibali bazo kende bazo zongela yo osala ka ndenge nini na mbetu bozala ka ndenge nini na masola litoyele ka ndenge nini o expliquer biso mama. Yo wali boso yo mwasi foza nan propre. OK. Ko banda seti likolo. Yo mwasi mobimba oyebi atande basokola sukite. Oyebi atande basala ka manzaka te. Mobali tendresse nan faut sali manzaka mais moi mbali azo ya pa nota manzaka milai loko alisifer obi atande bakata mbali manzaka te ya moko vani mwali solo na litoyo simbi o chuchoter na matoi o simbi boye o eti awa na poitrine o simba donc tu ozolo banae o simba tout ça ça compte to to kiti na se ta la forêt équatoriale otika ndeli mobala okimate il faut ko se raser ernio so ko sala o sokola ta moi citron kotoyo olongola ba moi batunga ba solo wana yo okene na tongo so sokoli bobo excusenga pona terre so sumbi ozika papier musha opangusi o ba sokola na mai pona bangenza
biso na Swahili tobenga yango babulikoko eza solo mabe ekimisa mibali na mbetu Swahili wa makasi na biloko ekimisaka mibali na mbetu koto oyo banoir oyebi ata kolite te mpo osisa banoir oyo wana mpe ekontaka mpo mobali mosusu ntango amona batashe ebele alobi yango mwasi oyo ana nini yango asokolaka te to apakola choko non ngai naza pembe partout nyonso wana ekontaka koto okutu otie boye mobali ka soki atieka boye atie boye mbala moko or ce n'est pas ça il faut okataka nyonso partout oyo ozala fille ya make-up te métier joli partout baokama ndeni mobali wana alandaka or tu n'es pas obligé seulement ya kotia ba make-up wana ok mama Jemima toyoki kasi lolenge nini okoki ko satisfaire mobali na yo na moment ba intimité na bino to pe na moment ya rapport sexuel parce que mibali ebele pe batonda raté l'autre fois na yamba ki fume bo une émission na ngalo bina ke non mama ba news aye na moye ka so alali na moment rapport so ka tanda me alali mobali na ya longola kotisi papa éjaculer masolo sili mobali na bi wana za moi so bala te na ebité so wi ko expliquer bandeko basi ya génération na biso ba opeto profiter lolenge nini ya kosala nandeni ni kama mbala koti mbala mo avant na obanda rapport sexuel na mbali faut mbala caresser ou sentir yo penza bien mbali bo se caresser ti mobala zo posa ko fibo kuna obi ne sala elengi et puis éjaculer après tant que éjaculer mbala pénétrer bo continuer et ate à côté maman ko sopi wana so ka sopi se ka mbala pamba il faut penza continuer tina suka ke ba position nini oyo ezalaka extrait na mbetu ba position nini oyo esepelisaka pe mibali pe lolenge nini position asima ta ya boye soko beti yango ka ok mobala koti na sima sona yaksi mingi papa biso ya oso papa mba oh là là mon réalisateur il faut supporter biso je sais pas soto chai bandi awa ok mama Jemima eza pe na basi mosusu oyo azaka la position ya kolala na ebité ba position ezaka ebele ba position ezebele bien sûr ya kotelema ya kovandela mobali kutu ezaka bien makasi ya kolala wana eza ba position ya kala so mobali alingaka ba position ya kolala wana il faut kolakisa pe mosusu faut créer ba position ko telema ya ovandela ya pesa sima ya mupanzi wana nyonso India watozokende molo mama Jemima mibali msusu bakoka ko sise basi na bango na sete za kadia quoi parce que moi c'est bien sokola te aso sokola likolo bi kolongola basalite wana te bambike leki ok ko bambika ngo balongola ondeni mama na mai kaka mai biso balakisi biso ozwi mai osokoli penza ti o sentir penza que ça va ya te ke tango osokola ka likolo etika lokwa savon na kati ça ne va pas et puis epesa a solo tango oleka pembeni na mwasi moninga no mwasi solo ça ne va pas ya te ke il faut tia batanga wisi ba citron non mai fotola ndefi mo babi faut kokotisa ai na kati ngai na mswahili mai nanu c'est les premières kisses bana ba swahili bobangisa batu makasi batoto ya maniema bien sûr mai ka ya pamba exam kisi ya makasi pona toka ki babibi no ba swahili bozala makasi na ma domaine ya sexe eza yango ndekanga mibali eza nini bobota mabongo eza ba mai ka bosokola to eza lolenge la bino nature na bino na ndeni soki moi mobala zui moi la moswahili atika te na kozala pe na sala eloko grave te mais tendresse kana pesaka na propreté ici et puis kolengela mbali ata ke mbali aye banda avandaki olongoli ata chemise te il faut que bande balongola mbali chemise chaussette elamba opesi mo eloko aleka mpepe et puis tango aye eloko liboso tala manzaka tala litoi ozuma tige coton sale boye sale moi bien moi kende zate azongelo kaka yo tango fiba na mbali olingaka mbali ya fiba yo fiba ka ete point il faut ko fiba ka ete basi musuba ba pe ko fiba mobali te so na olakisa te ya eza ba technique ebele moi extrait to lo ba pona ko expliquer ba o ba yebite pe ba yeba ba o ba izangi moi maele ba zo maele to lo ba te pona esa la sentiment to pe sa conseil bo ezala pona ba basi mama je te dis la génération na biso lelo ezana basi ba perdre mabala pona tina ko zanga ko zo soin mobali na mbetu mobali eloko ya liboso nani faut contrôler pe kuna po yepe fois à la propre biso mbali photos à propre ukati moi ba kunzana utali ba caleçon ni fois à la propre à la soloté tu la prends la propreté après tango fiba ekuno fibi c'est comme oyebine ba fiba bonbon fibi bonbon penza bonbon exactement na la kisi oh là là on doit acheter la prochaine bonbon exactement na la kisi te osali yango boya
obendi na lidusu wana mutu wana obendi penza yo mo sentir et puis au fibe makata wana tango fibe olekisi misapi esa ya mwe lengi yo mo mona ne ya oyemba. Ok. Lexi misapi na se na muna babe yango ni nzela wana oza katikati ya mapumbu wana esa le lengi olekisi ata lolemo ka place wana olekisi. Ok. Après ça comme excité. Suka wana et puis aussi mais pe na mabele pour ça les moi bien mabele ya arme munene côté mibali. Ok. Mais basi musu balinga mibali basi mbaba mabele te. Bango ne bayebi po barataka te po ntango ozopesa ekana se bongo likolo nyonso ntango ozokende pa mobali faut se dire que nyonso eza ya ye na minute wana nyonso eza ya ye mpe eza ya yo nyonso. Ok, maman, j'ai mis toujours profiter à quoi apprendre et surtout bino bana baswahili bozaka expert na makambo wana o expliquer biso lolenge nini mobali akomaka excité. Ko bandana ko kota ko na sek na oui c'est bien mais avant kota na sek qu'est-ce que tu dois faire pour mobali à sentir que non a komi pas excité ko ata zaki na posate mobali yo kuta na mobali azani na posate ko sali nini po excité. D'abord il faut que yeba mobali na lingani. Poneti nga mbali nga linga na la télé sexy. OK, quand to kuto na. Quand beaucoup tinga boui. No yepe so aye abandi kamba mama solo tuko za très propre ça. Donc toi qui aye, olo kaka, pourquoi tu es comme ça? Tu me cherches. Pour déjà nous autres on nga ngo excité. Je n'ai pas besoin aucun de ça les babi sala sala. Non, il faut yo mona nous à la tirante pas mbali. Et le reste vient après. Moi c'est mususu ato talier boy, il faut alongola bilamba sala ba cérémonie pour mobali à téléma. Oh nga eza bongo te kota ara kota le faut téléma et puis au sopino ya mususu. Surtout mibali baza likata kirda wana. Oh, ya kirda. Ouais bien côté. Na éviter maman c'est dino. Eza mukeleka de. Ye wana ndia kolinga sisa na makasi nyonso. Oh là là. Biki kuto ya munene. Na lobi kirda. Po bata bongo soki koti si bouger comme ke boribimi. Ebimi. Et ya bongo pe balinga bala ta préservatif pe lo ezate. Tozokoba molo na Jemima la perle et la douce moi c'est kitoko na bakisi lié Jemima la sorcière. Trop sexy ma copine betela biso siko lolenge nini mobala koki mipali mususu bazaka si brutal ako simba ka libela moi si aswa ngo minuto ni na mutu posa ya ba simba libela za sute po ba simba ngo pasi abenda ngwe. Te wana ndete wana bon mibala bona na kuta na ngote mais ya bon we osimba te ponga na nga tendresse makasi nga tendresse makasi donc tango zo simba ngai faut e banenya ko zwela ngai pour moi si pour e ba point G na il faut ça la effort alors il faut ko yebele za te ke okwemba moko bani ko fina moi c'est abato e komini na pasi ma bende otoni yaka na ngoma lembe boy o luka ba point faible à moi si ndoko zoai pour biso ba suppose point G à moi c'est ça passe ya mobali to ebi ke soko simbi kuna mabeli c'est fini akie imbala moko oui. Moi j'ai mis ma baby si biso mi ba mususu ko éjaculer na monoko moi si ezalaka mabe na éviter d'après au sentiment na ozwa ngondini. Bon, nga na tolera kanati. Éjaculer na monoko c'est déjà c'est pas bon. Eza bien te éjaculer na se likolo monoko ça ne va pas. Ça ne va pas. Na boyaka. Na osui boso ni éjaculer longoli lokuna. Na monoko na ngata. Déjà c'est un péché. Et là on a tout ça ça péché. Mais tout ça là quand on pour nous satisfaire mon bal. Pour na nina kende libanda te. Mon bal musu pour il faut as fiba yo. Pour donc au fiba et pour yoka bien. Oui. Okay. Merci beaucoup maman Jemima tozoko bakaka mo ba question ya curiosité jusqu'à pour noyer ba mambo des alaka na ba oyo babunisi mo mabala na bango mo mingi à cause ya kozanga propriété pe à cause ya koyeba ko sala ko balola mobali na mbetu maman Jemima balola mobali na mbetu ndengeni. Aux questions. On peut s'attaboyer, on peut se notaboyer, on peut se boyer sima. Ok, poisson pâté. Tango zo bami, il faut buka loketo. Yo bando bandaki kabu. Te il faut beta ngobu.
et puis malembe tant ozo balolo ozo kanga pe mobali na seti obeta ndenge nini ah mama obeti yango bongo na malembe na douceur nyonso eza te ke et à ma belle et ça dépend maintenant mi bali so balinga pe brutalité bongo ça dépend mobali mon bali so meme bongo a okokate donc il faut olanda rythme mobali wana mobali musu so alali na ye ya obalola te ce que yo faut ça te wana mina soki alali yo sa musalati wana nde ko sala ka boyi obeta ngo boyi donc osakane balakisa yo ndenge yo moko yebeli voilà OK merci beaucoup maman Jemima kitoko pelengi bobi faut ça la kango na tendresse pour epesa makambo epesa posa ataki pa moi si nena ndako ata so zai makango il faut kanza ndenge osalaki oui azongela opa oui osinga please et puis au monde avant là la téléphone bébé ça va donc aolinga c'est rassuré que oza yo moko opesa ngona mutu mususu pour une façon osalelaki mobali il faut ko sibaye et là te ke mbali ndia sibaye na yo moi so za na droit aussi bambali oui aussi bon ballon quand le bibongo maman toi qui ne molo prochainement chaque chose à son temps. Merci beaucoup vidéo les internautes manezala ki bongo Jemima ba sexy Jemima ba nzoto maman Jemima a expliqué biso kitoko lolenge nini mwasi akoki kozala boye binuka bimo bomonika kalolenge kani to ekokuta maman Jemima na parcelle na ye na lopango na ye na ndako na ye to na ndami fandi la que Chéra zate a déplacer kikoya chéri a pese lengi mwasi faut pese lengi moi j'ai maman conseil pour la basi o bazo négliger mibali pour na basi bazo négliger mibali batika potangu awaya koela na mwasi lokolanga akangami o fi wana akanga mobali nanga na kisi e komi olandala nanga na machete o lukisanga ki ville mobimba na boyi yo mama ndako yeba ne batela mobali bilo na mesa yeba so mobali auti musala eloko aliboso fois sokola a se débarbouilla longola na basola mitoki no ba fatigue wana nyo se fo elongo longola ka mobali no chaussette sapato basi so ba osala ngoti oye moi ma solo ya bien o tourner bébé comment c'était au travail so benga na pe ba bébé po misusu ezaka kingandie papa na Jean papa na Jean aza mobali no benye chéri papa na trésor aza mobali no benye mon amour et ça la ka bien am susu na ba benye bongo te mais soki o benye bongo e ko apaiser ata zaki na kande ko kita et dépendant na to yambela mibali yango mais yo oyebi nande ba tela ka mbali fourchette na mesa te ni mbeli yo ebi ka mbali no aliaka kana maboko donc il faut tcheleka na maboko te mobali ba kajola kai mobali c'est comme un bébé. Soko ozo chérir yete ya okima il faut que ba nenya ko dorloter mobali et surtout la domaine ambeto nyonso on a lobi nyonso tambo aussi ça koliana bo pemi moi muki après boki kolia mena deuxième plan donc mobali ko avant que ndemsale il faut ko fatiguer pour avoir idée ko zo moi si libandate mais mi basi misusu akishasa o ya mboka mobimba baibi yango te avec mbala mobali ngala mwa kitongo asokoli alati akei or avant bi me faut ba couleur à caleçon alati couleur ni elamba alati chaussure ni chaussette ni yo yebi na ote obika ke musala et bon so ikambe comédien na musala ba otu no mbala na alata kini ozo yeba pete tout ça fait partie des critères de mariage mais et belé baé bango. OK, merci beaucoup maman Jemima télévision Zangonga maman Jemima est là akope sa numéro na yena suka ozala mituna komaka kana site na biso ya kitoko na sewano komi wana en tout cas okozala jamais de simituna na onyoso et kozwa biyano to comme na biso na suka ya basango na biso mokola lelo oyo tozala kine singo ya kotali sabine surtout mingi bana basi tozo ba plante et belé concernant bino bobongisa et kosala kitoko mingi toloba pour ne pas ko sekisa bino non plus pour ne pas koloba ke ba fio bazanga eloko ko sala non ya ba pesa conseil et dakabatu e belenga na ba témoignage nango et da ba te bele bonzimelanga bobeta rasamba to moni mission kitoko boye liker partager s'abonner pour kozala toujours à la page to zonga na maman Jemima à la prochaine jour pour na expliquer biso pe lo lenge nini moi ça ko kiko salela ba ben intime na e ba msobe ba e ba ngote moi ça ko za munene ndeti ba biso ba oyo to le bombe boye na sebo ko kazo bimisa solo ako moi ça tikate maman Jemima ko expliquer biso molo maman Jemima ba sexy merci pour la disponibilité mbote pe na ba bazo landa biso po to ngi to kabona déjà ah ta sepeli pona
ngonga oyo merci beaucoup napesi mbote na bao baza ebele mpo nayebi ke baotala ngai ebele badebora ma grande sœur Nathalie Mandi Nyamfura nayebi ke akotala grande sœur na nga Cindy Peifer nayebi ke akotala mpe baza ebele so na bandi kosite na okoka te Salima ba news moto ya liboso papa Rodrigue nano ya lobakutu mingi ezate merci beaucoup merci Déborah Boipia merci je vous salue aussi gros bisous à la prochaine si vous voulez m'atteindre appelez-moi sur 09 98 22 56 97 09 98 22 56 97. Merci et bonne soirée. Merci et bonne soirée, nos internautes. Beau liker, beau partager, beau aimer bah émission qui toque nulle part ailleurs car na site n'est pas seulement ba news. Restez toujours branchés. Bisous Bino à la prochaine édition. Check. Ah, bologena lela. Trésor Mancour. Kumbela mokili ei. Kumbela mokili, Trésor Mancour. Kumbela mokili, talaka yo mukumbi. Kumbela donc. La terre est à toi, Kumbela yango. Balobi to s'abonner biso tout na chaîne Kumbela mokili. Tala bango ba jaloue bazo banga. Mankuru wetu alo bakate. Tozore mankuru wetu. Ouais. Kumbela mokili. Zamba zama lamu Islatan Boloke. Identité